Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Tika ete nzambe apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo ezali kutungisa bomoi na yo. Libota na yo pena libota na ngai. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya vendredi le 4 août 2023. Mbote na bandeko nyoso bozwami na Afrique, na Amerika, na Asie, na Océanie pe na Europe. Papa mama maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Papa mama, roi David na Bible azalaki na kondima pe alobaki na kondima nyonso. Nzoka nde elongo na nzambe tokosala makambo ya minene pe ya kokamwa. Ezali ye nde akoniata banguna na biso. Na Bible ya Lingala ezali na Psaume 60 na 14. Papa mama nazungeli maloba oyo. Nzoka nde elongo na nzambe tokosala makambo minene pe ya kokamwa. Ezali ye nde akoniata banguna na biso. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Et il écrasera nos ennemis. Papa, maman, ce qui tokei na définition ya mot exploit, elingi koloba action inoubliable, action mémorable, ou qui dépasse le limite ordinaire. Papa, maman, synonyme ya exploit ezali prouesse, succès, performance ou bien tour de force. Papa, maman, pona batu oyo bayo kaka portugais. Hoje é sexta-feira, dia 4 de agosto de 2023. A palavra de Deus está no Salmo 60, capítulo. Por favor, Salmo, capítulo 60 e versículo 12. David tinha fé e falou com toda a fé. Em Deus faremos proezas, porque Ele que pisará os nossos inimigos. Vou repetir. Em Deus faremos proezas, porque Ele que pisará os nossos inimigos. O que significa proezas? Proezas significa realizar algo incomum, algo difícil ou nunca feito antes. Amado ao Senhor, eu não vi onde David disse: com namorada ou com namorado faremos proeza. Eu não vi onde David disse: com tio ou com tia faremos proezas. Não, não, não. Eu não vi onde David disse: se você roubar, vai fazer proezas. Eu não vi onde David disse: se você fofocar, vai fazer proeza.
et au nom vivant de David d'ici, si vous êtes matar, au pega fétisu, au macumba va y faire prouesse. Et au nom vivant de David d'ici, si vous êtes bruchu, va y faire prouesse. Mais David d'ici, en Deus faremos proezas, porque Ele que pisará os nossos inimigos. Molinga minankolo, ngai na monite esika oyo David alobike elongo na makangu okosala makambu ya minene. Nga na monite esika oyo David alobi elongo na noko okosala makambu ya minene. Nga na monite esika oyo David alobi elongo na tata mwasi okosala makambu ya minene. No. Papa mama, nga na monite esika nini David alobi soki oyibi to otongi ndeko na yo to obomi okosala makambu ya minene. No. Nga na monite esika oyo David alobi soki osimbi kisi ou bien soki ozali ndoki okosala makambu ya minene. Kasi David alobi na ngai na yo, elongo na Nzambe tokosala makambu ya minene. Papa mama, ozali wapi mwana na Nzambe? Soki otosi maloba oyo okozala moto na esengo. Ndeko na ngai, pona kosukisa, esengeli ozonge na maloba oyo ezali na Josué 24:15. Yoka maloba ya Josué: moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Ngai pe libota na ngai, tokosalela Yahweh. Amado au Seigneur, peux-je répéter esas palavras? A palavra do Josué: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Papa mama, Nzambe apambola yo, apambola penga na oyo toyoki. Ndeko na ngai, soki olingi kosala makambo ya minene, esengeli otambola elongo na Nzambe. Oyoki yo moko papa mama, nzoka nde elongo na Nzambe tokosala makambo minene pe ya kokamwa. Ezali ye nde akoniata banguna na biso. Avec Dieu, nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. En Deus faremos proezas, porque Ele que pisará os nossos inimigos. Emission Ningambo te en Oyauti Koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino, Papi Mavuzi na France na Paris. Soki Nzambe kolinga, ngai na bino tukukutana na ba emission mususu. Bye bye. Babeli babikae, bakangami, bakangwa mai, batwa makambo batato la yoye. Et que yo sali Nzambe Yahweh. Yahweh na nikama, Sembo la lo, Ike mena le noe. Sembo la lo, Sembo la lo, Namo sala na tomo.